Ah, soki omoni nga nakoti makambo seke makambo eza mabe. Voilà, FLM Brent, Fondation L'Homme Mwamba amemi biso likolo lisusu makasi. Soki omoni tonton Espera ye makambo kosela tala ye moko, tala tala ye moko, sua sua. Donc awa toza koimprime nyonso, omoni bapage ya toutes les dimensions, o panneau soki ya 100 mètres toza koimprime, o panneau ya 200 toza koimprime, ba affiche tozosala, ba t-shirt, t-shirt ya grammage ya likolo ya qualité ya propre, eza te kolimisi na mai otomoli boye foto etikali na mai. Aa, biso okosukola yango 80 fois, très kitoko. Candidat député national, député provincial, candidat président de la République, candidat bourgmestre, yaka awa na FLM Prento, mosala kitoko, ba machine haute qualité. Yo moko na machine okomane mokolo basali soko bamokei. Donc yaka oyo ba chapeau, oyo ba polo, toutes les choses imprimées, ce sont de très bonnes qualités. Soki biso toza kotémoigner, seke makambo eza kitoko. Toablasa bakunga te, ya toyebi adresse te. Soki ozwi na longo Victoire, ozwi kaka moto, olobaka batika yo na salle La Grâce, mona salle de fête La Grâce. Soki otelemi oteleka na ngambu boye, omoni mbala moko batima ya monene, pano ya baya akoma wana FLM Print. Donc yaka awa, masolo eza awa. Oyo imprimerie ya bana Nzambe. Que Dieu vous bénisse.